voilà, vous comptez parmi nous, c'est ça notre fierté, amis internautes. Bonjour, hein, partout, vous êtes connectés sur EHP Média. Eh bien, c'est déjà votre émission Micro Libre qui vous est toujours présentée par moi, Jemima Ibé, les gros bébés de la presse congolaise, la giga de la presse congolaise. Comme vous le savez très bien, aujourd'hui, vraiment le 3 novembre, à Mukolo Oyo, Dede Mionga Koufa, à Botama Kime, à Koutempena Sangwamawa, notre acteur, comédien, notre artiste, Oya CP Sabino, Bafan Tuya partout, Mike Mundangandanga n'est plus. À Tikibiso le 3, donc ça fait très mal. Babouakela Kiemba surtout le Demakolo, Tombozo qui ba image na EHP, Nde Batbana que Nokotalaye, Balisungi Banota de partout. Mais Nzamba Monique. Mosali naye parce que à part ça artiste ayepe mosala nzambe alongoye na passe wana azul lolo molimo naye papa mundangana atiki biso lolo ça fait très mal alors tellement as artiste na kuta mpela bande comme susu à l'occurrence maman Alpha a komeka pe koloba na moni bande ko suba telemi wana to pasa mama loba qui était mundangandanga batale la basen a sepesa bango. Mais avant la peste bango, d'abord parole, je remercie d'abord celui qui est derrière la caméra. Dede Miongo, 36e chambre, Mambala Mande fait Belen, de quoi Ben Laden, Kotaba Bramba Moïse, Dede Miongo. Et puis merci à notre maman, maman GH, la maman de cœur, la maman de tous les enfants. Et à notre boss Edo, à Mani, notre papa. Et de big salutations à notre cordon. Et Kibumba, la coordination bien assurée, surtout à JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, Julia Madi, Mami, Tozela, maman Alpha, la Monio, ça fait très mal comme on a perdre un acteur, Mounene Boye, la combo ya Mike Mundangandanga. Maman Alpha, bonjour. Bonjour. Maman Alpha, tu côté la caméra. Voilà, maman Alpha, pour ça, no boye. Sangoya papa na biso mundangandanga ekwe lokola tonnerre na mato ya batu batebeka que abandai ko bela pe batebe ba bika na pe na mbasu akone pe ko bika mais lelo nzamba zui molimo na ye okolo bana nini na disparition munene oyo ba artiste no so ba kwei nango. Bon, et ça livre vraiment biso passé azaki artiste otolinga ki mingi abandai vraiment ko sepel biso papa na vraiment père son âme et toucher biso makasi. Bon, toutefois le quoi lui est volonté nzambe père son âme mais ba ozo pe occasion ko tala ba pièce na ye po azalaki acteur à liboso oyo groupe sans souci zwa maman Chako papa sans souci acteur à liboso ezalaka ye mundangandanga na mutu olelo bo betaka wa betino mutu bokwei pour information na no edingwe moto na ngenge donc azalaka mundangandanga na edingwe moto na ngenge ba acteur à liboso o papa sans souci azwa bangola maman Chako okolo banani yom totala ba image wana otala pe na ba scène ngane ko jouer moi ba souvenir malamu nini oyo omona ngo bezwe pa pemena papa wana. Bon, toutefois ba souvenir exactement belé na lande moi mingi vraiment moi mingi mais peut-être na ko retenir bon image za nonté mais na ebike na lande moi mingi na bande vraiment ko sepela na ye na ba maman Chako ezaki vraiment bien abande ko éduquer vraiment bon. Voilà okolo ba nini kasi na ba artiste oyo lelo boye na ebité yo pose à part musala oza chanteur oyembela kanzambe oza pe artiste mais mingi na mona hypocrisie na mangambo yo tango muninga zo obela mundangandanga bato ebele bano ke tona hôpital te ebele bano vana bango obela babokele mbaso so bakisi na tous makambe ebele lo ba me sourier mais au monde na matanga na mutino so yana boye mundangandanga bandi kolela mais azaki na passe avec na besoin ya 100 francs na asutena qui était o bano nini na bato na nyosto oyo ba yana hypocrisie na matanga mais azaki na passe na besoin na bango batikale ko mona na te. Bon, problème de Yangwana, c'est pour Nangai, c'est mieux Moutoutan Azana na bon Kweba ko sungana et rosa malam. Au lieu que Moutouso sa koufi déjà, allez na minute batu baya babima, ok non baya na bablo comme nene bana non. C'est pas ça pour Nangai, il fallait ko sunga ko wela Moutoutan Azana na bon Nenga bela ki bon. Ça pe batu basunga gloire à Dieu batunza baya ki ko soutenir nzamba pambola bango. Mais bazela raso muta kufi pour ba ko lakisa bambongo la bon wana nde toza contre. Voilà, merci beaucoup maman Alpha, merci pour Nandengolobi. Donc toza awa donc tozo tambola kaka tozo luka bande konyo surtout oyo baeba ki papa so mundangandanga oyo bakole. Voilà donc mon frère Yeyo Naseki parce que bo kaka Dede Miongo
36e chambre. Moi, mbala mande fait belé. Les grands caméramans, il y a EHP, bah image tout aux Zouaka. Yem tazouara ba image wana, mais à part que la caméraman, as artiste. So ba ni ko carnelo ba rôle là wa ondimate, yé pas le bi allo ba pona papa na so mundanga ndanga, Dédé Miongo. Okolo ba ni po bokene pe kuna bomona ki na passe ba ne ko lekanango, tu peux dire quoi? Ouais, merci beaucoup pour la parole. La bannière sur la Nabiso, que les informations il y a pas si. Moi j'étais là, nazaki wana na cordon Nabiso au azo chapeauté mikolo et Kibumba. Donc na pas même 2 semaines hein. Tu une visite pas naé, mais on a monaki ngamoro, c'est déjà bien été vraiment. C'est bien été. Na oye pas bêté Ibiso, c'est bien été sunga vraiment té. Donc bon, juste ça, avant d'aller pas mot quelconque, on va tirer qui responsabilité, ma famille a on va se faire souhaiter, mon qu'il fallait, ils avaient ma solo belé, d'avis que bateau va aller mieux placé après cette information là, roya, lobelé c'était ça, on a l'équipe à prendre le baby, bandegonio sur ça, tu passes vraiment, tu éviter ça, tu passes ça bien été, il y a bien été vraiment. Le 3 joyeux anniversaire, nous le botami, et puis le mundarandanga, on au boss en angoté. Ah, t'es jamais la cobosse. Joyeux anniversaire, nangai, papa, ce mundarandanga à Tikibiso vraiment, soda et makasi. Pour moi, nous quand c'est papa, biso sans souci, maman chako, banani soubazaki moi belé. Voilà, c'est la RTNC, case, scène là-bas, et d'ailleurs, moko, caméra, puis la mort, la fixe, bo, azo, kota, zo, bima, on est d'ailleurs, c'est un micro de commis, théâtre, fois qu'ils ont mort, la maloukoumsou, ou habité. T'as pas si on a moi, kala, donc, alors, papa, moi, ça, soit bien trop, ça, soit bien mingi, la batine, la soda, nous, la tala, soda, moutambo, la rana, bilo, la souvenir, vraiment, et t'scali, vraiment, moutambo, non, c'est bien, ma casse, c'est bien, ma casse. Merci beaucoup. So, moni Dédé Miongo bimi vraiment ko alongwe derrière la caméra, aille devant la caméra, ça veut dire pour que aloba asala mambote mais pour le papa mundanga ndanga anzimi amonte mande fune belé oyo oya bomba ngo donc caméraman ka moko to salara naye. Et longwa lelo na promettait déjà Jula Madi, na vu que ayembele ngai a souhaité un joyeux anniversaire na le 2 na Butu, le non tout ça le 3 déjà, il y a un bouton à l'embellir. Et c'est un sur le long, la mande founon au salon bien. Donc, il y a un pourquoi 18h à long, pour tout qui est fait. Merci beaucoup. Dédé Miongo, le verset c'était comme mande fait belé et ça va bien. Mais vous avez quoi aux ongles? Ouais, c'est puis maman GH, tous les rapports Mundanga et puis Yannick Toula, tous les rapports Mundanga. Là-bas, il y a soit la EHP Média, 36e chambre na bino yo. Jour anniversaire dans la CM surprise. On est là cadeau. Je vais commencer tout le monde Dédé Miongo 36e chambre. Mais la moni pasteur Herbie. Pasteur Herbie na moni na bi non. Na téléman on PC micro parce que na ta ki image moko na avis du public ba ke ndaka kuna penza ko sunga papa na so mundanga ndanga na pasteur Kosi ba ke ndaka ko mona ye alors lelo yo a jusqu'au sangoke akufi ye pa kama bi oh akufi nzamba zoka lokumu apese ka nzambe lokumu na habité pasteur biso ko poussa na yo voilà donc bonjour pasteur. Bonjour ma sœur. Pasteur Arbi, il y a papa y a Mike Mundanga et ça le nom et puis écoutez Léona nous wapi. Ils sont vraiment tristes dans l'église. Ils ont pensa pas si parce que tout le monde qui papa n'a souffrir. Je crois que et si se passe dans mon thème pourquoi artiste et comédien Koukou Faboye à tout moment collé la ka bibembe et c'est tout c'est la pété que on stolé la ka. Mais Dieu a donné, c'est lui qui a repris, on n'en peut rien, que la gloire lui soit seulement rendue. Que la gloire lui soit seulement rendue, mais tant que vous avez écouté papa Mundanga, Dédé Miongo a expliqué sur moi mouké, mais bino bozo qui moi toi ya ko fan danaye vraiment a expliqué bino relaté bino pas nini et outi parce que ba tevi ba le ba sur le wana ba msu ba bi ono ba bwa ki le en côté ba artiste ba msu ba bi te et pour la côté le panga ke ndeko fanda mais côté ba artiste ba bi oh ba boka pa Mundanga ndanga c'est maladie pourquoi azaki na nini déjà ninga za ba ko meda ko kenina on dia ba ndeko jouer suspena mingi te oh ko sa ke ba ke
les jalousie parce qu'il est malade. Les gens ont quand même pas été na makamnu mususu batu mususu babi soit asimbaki kisi pour que et donc c'est sur scène. Alors beaucoup de choses hein c'est dit par rapport à sa mort. Donc yango na lingi oloba vraiment tango sola kinaye. Il vous avait dit quoi concernant Pasteur Azana? Je crois presque un mois, quelques semaines passées. Tous qui ont un évangéliste, n'a pas un aussi, un évangéliste Emmanuel, l'église n'a pas Emmanuel qui s'aima. Tous qui n'a pas de vie du public, tous qui n'a de Bogos Anderson, n'a de Rabbi Mavinga. Bon, selon les ya lobaki, alors que le pont a bandé ko fouté là, ne veut yam ko le pont a linga qui a teka le pont wana na su yam ko le pont. Maintenant, il y a linga qui était à protéger que le pont passé ba document et zaki panaï. Pendant l'axe ba Jean bandé ya pour un recensement. Maintenant, moi, na ko le pont wana a bengi mko le pont a koseli papa mndanda makambo na loba que papa mndanda azo linga teke le pont. C'est ainsi que mko le pont a utaki l'intérieur na ba Congo a kitaki na kisasa pour na ba luka moyen a senga ba document. Na nyoso loko la jalousie pe mouli le kotaki na kati selon ndenge mo mowe ya lobby, il ne plus ndenge mowe ya loba que maladie wana e utaki certainement na le pont aussi ka bande ko fouté là. Donc bonté na ye bolamu na yango sali en sorte que bobo akele maladie pas comme na situation comme ki nango. Donc tant to kuma kiana c'était vraiment Zaki pena passi, c'était vraiment pitoyable. Comme on m'a collé à papa bongo, papa mundangandanga, bazaba doyen na biso na musala théâtre, basala mingi na kata théâtre, basunga biso, bapesa biso ba msusu ba posos, ya osela nzambe na kata théâtre. Donc comme on est ma colonne beba qui comme on a Zaki pena passi, même koloba, vous sentez vraiment que mutakoma qui vraiment très pâle. Zaki pena passi, le loi tiki biso na kamu salinga tellement passi mais to sala nini. Le commission a pas eu à Nazareth, il m'a payé zui, donc Tolobaka a payé en son âme, Nzambe ayambaye, je crois qu'à ça il a payé Nzambe, à ça il a Jésus-Christ de Nazareth, Tika Nzamboyo, papa Mdangandanga, à ça il a qui, à Kanisa, il soit bien né à Royambelay. Donc comprenez que tout ça vraiment la balabala, à toi l'angili, batou bokena poto banda kala, vous comprendre que non, tout ça angili, bon mon amour tout comme nene leka, bon mon amour kala na poto bon mon ami tout cas kala na poto oui bien na poto mi tout cas ya mi linga bo ezala te mais na Congo ezananu botai niveau pour poli biso pour comprendre pasteur Herbi siko le temps ndenge déjà sangwana ndanga écouter parce que bengani na batu mususu mo ba acteur mususu be ba da programme ndenge ko sala ngai na toka sango kala makastin je crois tant to kenda ki au nom du groupe Les Bons Samaritains je crois même à par exemple Jean-Paul Marata de la foi zaki absent mais biso na bandeko mususu tozalaki na pona représenter groupe Mobimba. Je crois to luka moins to se mobiliser, to se sensibiliser parce que papa Mdangandanga c'est un grand acteur, acteur penza munene na mboka oyo et je crois kufane ko leka inaperçuté. Je crois azapena papa oyo Sodam Pico ba papa ezali ko zowe la TV ba otala RTNT pona botala bango. Je crois ba sala penza mingi so muto ba yebi papa Mdangandanga te peut-être bando tala théâtre sika mais bato batala théâtre kala ba yebi papa Mdangandanga ba yebi musala salaki vraiment so muto ba yebi papa Mdangandanga te même sous côté na bango bazaka na courant te bazape na télévision te Tété le babongoté peut-être qu'elles aura tenté à la TV mais ça va devenir pas la TV mais tant au la monde à la penzate je crois que ça en tout cas paix à son âme nzambe tata sunga pe biso artiste comme Dieu totikali kufa pa mundangandanga interpeller biso ne tamboli na biso to ibake liwa eko ya lelo ko ya pe lobby ute na biso to explique na biso ke wapi am na biso ke wapi parce que kola linga teliwa mutamasumu yango ba o noto yambi yesu lokola mo konjité pe mobikisi c'est le temps ko yebaye ko yambaye pona atale soto kufi mais to yambama na maboko na eto kende ata na lola nisika to kende enfer parce qu'enfer est seulement pour na biso batute parce bien ce que bike liwa papa mundangana ezaki na passe acteur ebele ba kende talete ndinga kufi bo mona na biso batunde boya et puis bilambo ekolata mawana na biso ba chache ba bloka ya cher pour ba mona bango la ba poto wana ke bayaki boyna bo ming pe bayaki te parce que ming pe information peut-être bazaki na ngote mais peut baser une information bateau du moins quelque information que papa Mdangandanga est malade bande ko rendre visite ba o bande rendre visite c'était peut-être ba yeba ki yango to bazaki informer na tina ngote mais pas yoki abeli mais peut-être ba temps talaka na Congo ko fo beta mo libanga ko luka tout ça mais poto condamner ba to ba yaki te boya ka mukolo ya liwana e en tout cas to lo ba penza bongote peut-être ba temps ba contre-temps ngo sala ma bongo je crois que il va contre-temps de ça peut-être ma groupe mususuba visiter mais biso tant to yaki malade bon samaritain to yaki na lombango vraiment pour notre rendre visite. Voilà donc Josco Napoto, Josco un acteur comédien aux Napoto ne otine quelque chose pour papa Mdangandanga
lelo pe accueilli na sur na passe wana na sur soutenir alors parce que n'habité na moni ma soeur tu peux approcher ma soeur vient oyo baza ba soeur oyo bazalaka ming na pasteur Herbie ma soeur bonjour kombo nani kombo na sœur Arlette tu peux papa mundanga ndanga oui naeba ki azaki artiste et comédien abandai ko jouer pas sans souci naebi pour na tala epé ba maramba sala en tout cas maman bandai ko jouer très bien non jouer très bien liwa na lelo be salonde non qui passe parce que ku naeba ki ngote non ki kasa ngoka kufia tout que déranger nga makasi et tant que artiste musicien comédien o to bandai ki kolanda ye lelo atiki biso en tout cas vraiment passe minga mutema passe minga mutema olobano mingte na lobaka parce que ko yema ngo yema ne poko loba bozulu bana se da chantre na da chantre na yimbaka c'est moi morceau moi qui pas confirmer que da vraiment chantre bon non ko interpréter Marie Missam parce que na bando lingé ngai so ngala lela la Marie Missam ka bando lela na ngai mokeli nanga ayebinga na kombo nanga ngai pe nayebi ye na kombo na ye. C'est Marie Moussamo. J'ai toujours de larmes aux yeux. Son oyo kayo, namona comme si tu es vivante. Donc ça me fait tellement mal. Il y a Rolio Kaboye qui a interprété. Ce qu'on dit, bah voix oyo. Il y a un peu de oyem bien na album il y a papa. T'es en tout cas on a interprété à voix nyonso. Naimba alto, naimba soprano, naimba ténor. C'est Marie Missam. Parce que moi loko moko boya mama lo. Pour pas on ba kuta na rat. So Betty ya Mario, Betty ya mama lo. Oh Jehovah, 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 oh Jehovah, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah. Et donc on sait que mon frère croisé à Simawana papa, tu peux approcher. Okoya na yo ba fana ESP ba mona bino pesa la kaka toto lela salanga mungu nzema masanjoli yemtaimba salanga mungu biki nzimo na zolinga ngoma kasi salanga mungu c'est ça no morceau avant tout ba pa mundanga ah bon merci c'est le frère héritier na salanzembo salanga mungu ngana linga mungu na bi mystère mungu parce que mo sala ndemo ka alaksanga mystère mungu tangana yebi yango comme si bobenga gros bébé mungu salaka nini mama bonzambe no expliquer bino ponga mungu kaka nina se micro mungu kaka kiste mungu okelanga nelilingi pe na bokokani boyo pwete na lumba solo ya bonzambe boyo pene na bato osalanga mwinda pwete na ngengisa mitema mitungisami lokola mungu ekobatelaka mosuni na kopola nze monga mona sala mama na marketing pour nze moda et puis sanga lengi na kute bimité basala o mungu j'ai mis ma gros bébé mungu ba fan na ye en plus lengi siko papa na biso mondanga ndanga tiki biso pe a sonam okolo ba non nini pour la disparition énorme oh lolo to perdre le sous. Bon en tout cas ils passe na yebaki vraiment à gauche il y a des mutaba ba bloc voilà je crois. Donc c'est un simbi bâton je crois nous simba mingi. Ba soldat. Batimate ba soldat. Makito penanga ina bazaki muntu pena tala bana mi pena ba théâtre très mais na bana mi kolanda bana osala mi papa sans souci. Bazaki mi na maman Chako. OK. Maman Chako. Donc ils appellent passe na motema ko perdre artiste munene ndengwana. Rolengi aboye. En tout cas paix son âme. Donc bato nyonso bazolanda biso na ndenge tozoloba bina émission to souhaiter bino ba condoléances ba condoléances malamu to lela ba loka bi bezoloba ke to lela na ba baza ko lela peut-être c'est pena ba bazo se biso lelo ezali kamera yo côté biso pona papa mundanga ndanga Mike mundanga ndanga donc que son âme réponse à paix autant la voix ba pasteur non passer dans la voix na bango ba bimisa wana mais na monyongo puis pour bimisa yango oteyaka oui na teyaka
et aussi je chante. Donc je chante Moyembi. Donc nous avons Moyembi na TRAP. Voilà, donc on a évité Tikali, mon frère, ce Kokomanayo. On a évité Mtoyemba, Rosa chante, Rosa Penavono qui toque, Komodo qui ma caméra. Papa, c'est côté A. Papa, bonjour. Bonjour. Tout le bébé était le loyoto, la papa Mundangandanga, Mike. Atiki biso baninga bapesi da ba point de vue na bango yo pe olobanini parce que oyeba qui est. En fait, pas si kala mutema koyoka sangwaliwa, on to oyo olobare da personne. Personne. OK. Yo ba no mingi. Oui, vraiment le ba vraiment mingité, on moni ke banda bando benganga kalando sa mo hésitation donc. Oyemi na Frimona. Non, nazo yemba, non to invité. Non, invité mais ozo oza ka to yemba. Non yemba. Mon frère. Frère Bobo. Frère Bobo. Ouais. Bobo Kassou. Bobo Kassou. Bébé Bobo Kassou. Voilà, ne parce que vous êtes moi mutu moko yo pesa mbote na bani na maman. Atuka na mutu na pesa mbote to nga na yebi mais na pesi mbote na batu nyonso balandi mission oyo. En tout cas vraiment to lingi bino mingi nzamba pambola bino. OK. Papa. Baba. Yemba. Nalingi namona yo. Namona yo na katia motema nanga namona yo Yesu. Donc c'est ça. Et frère Michel Bakenda, papa Napso, Henri Papa, pasteur à Toms, bon ba sérieux problème hein. Ba te belé ba beta ba voix na bino. So c'est ka ba chi papa doussoli. Net mikolo papa Napso Herbie, pasteur Herbie do ya Herbie que non, yé a ende na maloba papa ale moloto. O kama ka pitanga go bima boye. Tu sais, ma pasteur à Toms et comme Kao, pasteur Herbie. Qui citait Malobakak? Papa, au loin. Merci vraiment en tout cas. Na sepeli, na tope sambote na Moto Lobby. C'est mon encadreur. Papa. Non, papa. Pasteur à Toms. C'est lui qui m'a encadré. Il m'a dit Nazali. Nzambe ya pambolaye. Donc sur le bête babilo connaît a nyonso koyoka ngo donc moko e utinga mozinda motema e biminga kino monoko nalingi nakanga kasi nakokite o motema nanga esi etondi na bolamu na Nzambe na libota tope na santé nanga o na yembi yo donc c'est-à-dire oh maman salut na pasteur nangai makusu pasteur nanga de la foi mambote na bango ya mingi na lolenge moko na motazo kankadinga peso so ko tsanga baside mikolo papa nangai Herbie nzamba pambola ouais na pesi mbote na grande sœur nanga Adolo Adèle Mbouma na Paris esika zali Nzambe abatela ye pasteur Herbie na ebi yosu na pesi yo pesa mbota wa emission ko silati mbote mo pesa bango pendeza ba tellement belé. Mais nanga na pesa ka belle sœur nanga linganga mingi na Londres. Moi c'est grand frère nanga Didier Lucela Songandi la maman Sylvie Lucela pe bana nyonso nzambe tata batela bango abomba bango Jésus-Christ de Nazareth kola pambola pe yo na musalo sala en tout cas kola memo pe na musika HP Media en tout cas maloba malamu toujours le ba maliko nango donc nanga Dédé joyeux anniversaire. Vraiment, quand on musika, mbula mo bakisa mezala mbula ya horizon mususu, ya horizon eza sans fin, dans même au-delà d'ambition na yo. Donc je crois que bando ne soit landi HP Media, que le somasi à Nazareth pambola bango, peut te présenter ba condoléances sabiso na grande famille ya artistique ya puis famille nyonso, na peu famille biologie pas son mundangandanga, en tout cas te présenter ba condoléances sabiso les plus attristés. Voilà, merci beaucoup. Bomoniwana artiste oyo balobi par rapport à liwa ya papa mundangandanga. Na sala ki moi élément moko boye, bozo compé na EHP Media koloba que to c'est la carte ba kufi boto mona na bébé na ba enveloppe. Tant mutazo bela to senga lisungi bazo zo ba image e ya ko sungande yango wana. Ata lelo boye lié elamba kitoko binga na leta mundangandanga na osombele veste na osombele cercueil. Amona ngote parce que na capacité amona te. Mais de son vivant tant azana passi azolela kosunga ba otu bosunga ki mundangandanga tuka Nzambe nanga azongsela bino ebele place oyo botiaki ya loboko na bino. Alors je remercie d'abord Dédé
Nyongo 36e chambre lelo bomoni abimi vraiment devant caméra linga caméra mingminte mais abimi pour la papa so mundangandanga et ça livre vraiment bien et puis merci à notre maman GH la maman de cœur la maman de tous les enfants. Merci à notre boss Edo Amani notre papa et big salutation à JB Koumalouta le vrai pétrolier de Dallas. C'était moi Jemima Ibé le gros bébé de la presse congolaise de la giga de la presse congolaise. Mikolo Mesalanga Boedon, je salue mon papouche, mon seigneur, mon roi, my love. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir.